Bana poto bana monde entier faire ego la bimisi botema malamu na yebisa ki bino yango que le padre Jésus de Niance aza motema malamu alobi ete batutu ya wenge bakocha banzembo sadi baya na banzembo na bango poye moko sa nini abwaka ayema waneza maloba oyo faire ego la lobaki siko bana poto boto nanga nini balobi vient na biso Weranson roi de la forêt il faut ya na nzembo yema nanu na faire nanu po azamano akumi talobi bana poto bana monde entier pas question à rendre entre bana wenge musique à maison mère na bana jet c'est tokomi tatabo les beaux gars de la presse mbanga na mbanga ya osakana te mbanga na mbanga donc on a besoin dans episode mbanga wo de ngombe wa ya kosa donc yo pena na batokisa na nzungu mais ezo lemba te ba yo batisa bicarbonate mission mbanga na mbanga avec le beaux gars de la presse ozangi mbanga na mboko beti bango fimu fi chicote kongoli boso ye nyati bango fi chicote yes posana lo motonga yo bogard de la presse na yebisa kibino na koya na système tout oza système mystique à fourmi Weza misika fourmi bogard de la presse chef coutumier par force ebele boko mituna ka basokoto mulende ebele bako mituna po ba finga nga lelo na YouTube na bika ndenga za bo YouTube eza ko finga mado bozo finga nga fort mais na kotika bino te po na na ngwata na nyakola bino yo tantine moko boye pede moko boye ya chanana oza na poto zo ko finga faire yo na esa bino tous les bateaux bazo finga les padres na ko banda ko lekela bino na émission na nzambala na nzete tout rosko na epona l'action que soki nga na lingi na zala sko PD na kozala maman na PD en tantine eh ça va hein yo rasko moi mobala zo bimisa idéologie basi so nga lelo so na lingi na zala sko PD yo webi combien de minutes kana kosoma na kisasa oyebi combien de mama pa on a kosoma na kisasa ozoko sambriaka sokoto mulende bana poto bana monde entier na makambo oyo le padre lobi na ngana lo balelo na TV po ebele bozolo ba ofera azama na mbandal te ofera azama na ngerengere ngai na ye na banda na ja 10 ans ngai c'est quoi na ngana uti mboka par avion na uti par avion kana ngaponga na za chef coutumier par force na za na âge na 10 ans na banda ça dit na za mona banda la kuba azati parce que ba masa tout oyo totanga na bango bazaba na bandal donc mutu akoyebisa ngai azate malgré na botama na bandal te mais na za mona bandal siko bino bozaba non faire ego la lokola alobaki ke no azamwa na bandala azamwa na ngingiri où est le problème bino boza na ba poto kuna bobimbenga ka bana poto bino boza na poto bokenda na ba poto ba âge ba 45 ans nanu 50 ans nanu na 1000 kg ozo mbenga mwana poto mais il faut benga o tata ya poto pour kenda na âge à 45 ans mais le faire soka lobi azamwa na bandala le bino to bobimisi ba xénophobie bobombaki po ba no finga ye e simba to e go simba to basokoto mulenda bino na kobanga mutu te bino nde bokobanga nga bo continuer ko finga na kobanga mutu te bana poto bana monde entier faire ego la bimisi botema malamu na yebisa ki bino yango que le padre Jésus de Niance aza motema malamu alobi ete batutu ya wenge bakocha banzembo sadi baya na banzembo na bango poye moko sa nini abwaka ayema waneza maloba oyo faire ego la lobaki siko bana poto boto nanga nini siko ndenge za wana engaye botu nanga nini balobi vient na biso Weranson roi de la forêt il faut ya na nzembo yema nanu na faire nanu po azamano akumi talobi bana poto bana monde entier pas question à rendre entre bana wenge musique à maison mère na bana jet c'est tokomi tatabo papa bo batutu biso bato affaire egola na bato wenge musique à maison mère tokomi bomoko tobi ke ba jalo bele bazolinga lisusu te po façon to goûta ma bato mususu ya ba mouvement mususu ke ba docteur bamsu to ba ko bando kima biso na ba prince ouais wenge musique à maison mère featuring faire egola bato jet set featuring bana maison mère Lenzoi il y aura des gens qui vont mourir pour bamsu to banda goûta bango na ba prince ba goudron bon yoyo bo piquer bo ka matamba bodje sinon te vous allez mourir na yebisa bino faire egola za lumière ya musique ya mboko yo bondimela nga te faire egola vanda abeta na Dolph na Wera na JB na Didier Masela à l'époque po bazo beta na wenge
na temps normal il faut za la mutu moko boyoke na rapoto ozaka na parfum à chair ou bien oza beauté ou bien oza na l'art parce que série wana fait rigola soit azaka nani botu na ngaba na poto azaka nani bozo sosola te ebele ba ko sala awa nazoke museka te awa ba ko sala test azui koka achango awa po bina tikisela ya mata abina kaboye bazo yete na wenge l'échec bazo yete na wenge me fait rigola na koyema bazo yemba la moko ba pese kombo fait rigola chair de poule faire azo yemba basi bazo longola ba soutien fait rigola azo yemba tai basa banoko ezo kita il y a des nzembo ke baba na poto bana poto bako saka bino te poto eza bino ndenge moko pe kisasa eza biso bina fila za na succès ya kisasa ndenge héritier watana bazaka na succès na maison mère mais par rapport à mundela tchaka ye abeng sa na mikili na moment en tout cas bina file kozela nanu te kozela te pour tozolo ba vérité musicien international na moment au jeune leader eza innocent balume fait rigola innocent international bato batikal tout baza ba local eza ba musicien local te keba eza ba musicien mususu familial ça dit abeta ka musique ye na mama na bango na bana na ye bana poto lelo nga moko na betaki tour na studio botu na nganini bébé choro azo sala acoustique bébé choro azo beta acoustique bébé chocha azo beta acoustique sikoyo ngai nazo tuna boy idéologie ba bébé ngo nanu. Il y a combien de bébés dans ce pays? Pour tout le monde, bébé Chanda. C'est-à-dire après bébé Chanda, bébé Chor, bébé Chocha. Après, bango tozana ba pré-bébé, prématuré. Après, zemi pe gobanda osala ba acoustique. Avant mutabo tapena boyen ka mwana o mandenge mwansa le kaka. Aboti. Mbala moko bazo enregistrer pas DJ Dani JP Kiss. Kira le bigan bana kufie mwana bimi boye mbala moko ba enregistrer son. Les idéologies a fait rigoler les padres Jésus de Nias. Bondi makape batu ko. Kongola motema mabe moko. Ya on a yaki pona shikotaka bino. Faire rigoler za véritablement na wenge. Et puis aza na 12. Bako saka bino te. 12 eza 12 ko tika la 12. On eza idéologie kala nanu. On eza idéologie 12, ça veut dire que 12 ko tika la 12. On va également parler des bateaux parce que basila na sasa. Donc on a kotanga na bino bateau basila nanu. Ah wana micro yo po mbanga na mbanga restera toujours mbanga na mbanga bateau basila nanu baza ebele. Na kotanga na bino yango po pour comprendre l'idéologie dimension nanu. Basila baza epele. Est-ce que boyebi ke non ndenge za bo OK jazz nanu toza na posa bato batikeli OK jazz. Asa la tanze moko boya sikezo la kisake non batikela ngo mutu moko boye. Ke pasa la télévision pona kofinga kaka mutu net fait rigola. Tata mukolo bongo ça dire tata. Do soko tali bien na calendrier na koza peut-être ça balisa déjà tabako. Do ça déjà bako. Do tata mukolo. Bana poto bomi tuna nanu la kosa kenda wapi nanu la kosa. La cause pour azate nandenga normal moi je suis l'amoureux de la bonne musique. Moi je dis que la vérité la cause azo kanate la cause bimisa na bato babina 5 ans yango zo binisa te mungongo ngo kaka vondi sango kaka ndenge nini. Serge Mabialo mwana wenge oza wapi yango Serge yope bato basila poto kaka tala boyaka na kisasa confirmation utaka na kini bino to bana wenge boyaka kini boya batutu bazali na maison mère boya bosangana na faire rigola boyemba elongo to tala siko ndenge bando finga po keba faire ko melisa bino biberon moko po il y a des chanteurs hein ils en abanze mususu ebimaka wa ndemba bana maternelle figo ça dit nzembo ibandele tisuka ozo yeba te yemba mini neti nzembo moko yawa buka kite osombi kiti na yo ya sika obandi ko buka yango tozoke na nzembo yango wapi obuka mir do mir babuka kate soko buki mir okomi kuluna donc congolais so yemba yango kaka azo comprendre te que musique ezo beba to ezo beba te
do bazo yembela bino buka mire bino pe bozo yemba yango o buka kiti kibokolo est-ce que boyebi kibokolo elingi koloba prison bato bayebi mabor bato bayebi Luanda bakoyebi sabino puisque moi ça fait maintenant 2 ans nazana kini nazali na palanka kibokolo eza net prison makala mais bayembeli bino sikoyo buka kiti buka mire toke kibokolo ça dit panza mire panza kiti kota prison éducation nini wiza éducation nini Congolais pena libumu dans ça dit ndembo boza pena boza ba mendre moko boye puisque biso toza na posa mutu azwi pena nzete achena litoi abimisi bo salité za la terre c'est-à-dire oyoki nzembo ozwi nzete ochena litoi bimisi salité za te keyo yembi oyoki biyokela mwanza mais biyokela mwanza te biyokele pichu mwanza nanu siko oyepo obimisa ni banze muneti ba Adolphe Muteba Chilamwina. C'est-à-dire que Kouya, tala se mazonga mutuko, Letisa, tala se mazonga mutuko, éducation mobimba yangwana. Oh, bolingina la kisabino likambo moko, babengi Mateya. Mateya. Soki lelo passer à boy banze m'a faire ebeta na église. Aza escroc. Ça fait maintenant 6 mois yango 6 mois toke na église te. To chaka dimite, to pesa ka mabonza te, to zo vivre te. Allez-y comprendre, les pasteurs, ce sont des escrocs. Je dis bien, je l'ai dit tout haut. Je ne suis pas contre les pasteurs. Mais nous vivons dans une époque où oh, biso, tu peux s'arrêter mité. Maman na biso bakenda mabolongo na sete. Bakenda peso ki wa peso ki mangengengete. 6 mois yango na confinement. Tokenda église te mais tozo vivre kaka nzamba linga biso kaka. Bomi pesa raté que non dad m'a dit au pasteur na biso le biboy. Bien sûr mais il faut comprendre que 6 mois yango tozo pesa mabonzate tozo pesa dimité mais tozo vivre. Les pasteurs bazo sala nini? Qu'est-ce que les pasteurs font dans ce pays? Faut pas qu'on ait une église nan, il faut pas qu'on ait une église de quoi na même ndenge zana peut-être til bela. Oh, et y a failli tout moya ko sakana maman pas que ne ko tekela mbana ne mapa. Il faut passer à l'obaki, les lots ça na mayanga mais les londe osaka peut-être osala ka mombongo bien. Bon comprendre. Do ba musique tout ya faire rigoler faut bando beta ngai lelo émission na bando sala ya bino kaka. Na kebo aseka nanu. Na teli toyi bozo beta faire toté. Soko boy ko beta faire une église mbanga na ko tia miko ka libosa église na yo na bando pulula yo to sana ba mise belé ba pesa ba Didier Mbongo po ba beta faire te to yebi bango monsieur mais mbongo yo zo pesa Didier po beta faire te na boîte na kisasa ozambe yambe nan mise mo yambe za beta ye musana ko pesa raf ba Didier Mbongo ba beta faire te mbeya la musicien na biso akomi mbeya au moins la musicien mo wa kisasa wesh donc anglais ya malongeza te kaka wesh couper décaler papa wemba tika pour couper décaler oh afrobeat lutu matika afrobeat ye mukolo rumba kutu tabulei akenda lokota biso rumba atika ba biloko bino boko mosala bisala sala musique na biso lelo poto bina bie boko mo binisa biso 3 minutes monsieur boni boyeko nazolo basiko vérité bato babetaka musique na kisasa weza na ampleur bakotaka lar na bana kina ba kermesse nazo ya nani sibetiana vérité watanable bazami balé tala bato babetaka concert na kine même na kermesse mituka ya cher etele malibanda jibe mpiana mutu akoboya lati ya mibale héritier watanabe keba tala omondi héritier ndenga za wana soka zo betela watana ndako na yo yebaki libanda déjà bakuluna baya teme ba mibi baya po bayi baba amer ba navigateur po etondaka ya cher ce qu'on est plus populaire kuna ta soko ko esi papier mouchoir ba kopesa yo yango ti po ezana ba conseil mususu ko esi téléphone ba yebisa monsieur tu as fait tomber ça ba pesi yo mais ana conseil mususu ko ti boye donc côté na bilamba pembe siko obimi nango kaki basé belé mais je ne veux plus citer les noms allez-y comprendre bino bozaka kana lo banyo so vérité car et bon lobi boko ka vérité nini sus bana poto to komi na suka ya émission na biso enga yebo tu nanga nini weza shikoti ngwata namo pona ko fia ko la ko beta e un fimbu lukoji
Oyo lukoji. Boko kuma bantu kuma teng. Lukoji uju kuma bonse kuma teng. Quand tu déconnes, tu déroutes, on te fait rentrer dans le route. À l'époque, mututu ayebi. Kuyaka songo nazolela o mavele tisa. Tala makambo. Bana poto to komina suka. Nazo beta siko ba mabanga bien. Pour mona mutu mususu alingaka na pompaka ye. Mais alo marate bazali. Ya bwakangako. Mais nali arate. Yo kazaleti musalo tozo bimisa ba pe maboye. Tozo le belabino, je suis plus que pasteur. Puisque tout ce que moi je prêche, c'est prédication. Hein? Nasika yu na le patronat nazo le mabe, nasika yu na la patronat n'Angola. Yaka na kisasa na bal sewa bedashu. Azotula, abedashu. Azotula. Lilimbu ifi a dit ki nazo le mabe. Matika songo kasi Afrikas. Vanda na internet ko finga ka bat. Oyebi mutabimisa idéologie internet. C'est Matika songo. Donc to ben akayes Afrikas. Bana poto belé baza sans espoir, ba sans esprit. Musana ba ko publier ka baninga, ba photo ya ba sexy, ya ba mitaka yo. Ya yo zo publier mutaka ba yebiso nini. Ya Jésus Christ ko to mona ngo to kufate. To mona Jésus na lingwanda te na eskulus. Pa. Film à Jésus bana mike batala ka yangwa. Et ça la ni. La vérité restera toujours la vérité et puis bon dimanche ke bebisi bino bilamba. Merci beaucoup na ya dadan kwa bana les patriarches. Guilhem Avakala nazo le lo mabe. Merci beaucoup na Lilimbu ifi a dit que merci beaucoup na Nasika ina la patrona. Bana poto. Ça fait maintenant nazo bika na hémorroïde. Ngai Bogard de la presse banana ute hémorroïde mboka kana ngati ki sasa et si la raté. Donc ils a ba passe na kota mabonde lini na kota te. Ba passer nini alukuta ba kosanga ite. Mais Solange te boite tanga sol asisi sanga hémorroïde. Solange boite tanga sol. Solange boite tanga sol asisi sanga hémorroïde et puis éjaculation précoce, faiblesse sexuelle. Oh ndenge naza bona bota te. Mais botu nanga na âge nanga naza na 6 bana déjà nan. Po naza muluba 6 bana na boka sa Solange boite tanga sol. Mbota trop, soko za la posa lobi que hémorroïde, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, ba vi miselo tibeleze. Les Bogards de la presse. Mbanga na mbanga. Ya osala te mbanga na mbanga donc on a biso mbanga wo de ngombe o ya kosa. Donc yo pena ba tokisa na nzungu mais ezo lemba te. Ba ba tsa bicarbonate. Mission mbanga na mbanga avec le Bogard de la presse. Ozangi mbanga na mboko. Tindika. Ngae beti bango fimu. Fi Chikote Kongoli bosoye nyati bango fi Chikote. Yes.